Bana Kisasa oye! Bana ya Kongo oye! Bana ya Ngaliema oye! Bana ya Kanuka oye! Bana ya Leta oye! Ande konangai liboso ya kobanda na kosenga nyenye nyenye totika makelele poto yoka na malamu sokite na banakoganga mongongo ekokima nayoki te kozoyeka te tokoyokana bakosenga babafle potoyo. C'est bien, dans le biboye. Avant ton banda, Malingi, qu'on a une minute de silence. Une minute de silence pour la bande de la Tikibiso. Kaluka, Ezali, Mabele, Tobandaka. Tosali, la bande de Mingi, Bakeyi, Tikibiso. Na kotanga bango nyonso te bandeko lokola papa Paul Mundele tobandi na ye eloko oyo banda ebandeli na baoyo misusu bakufaki mokolo ya baelektion na bakufaki mokolo baproklamaki baelektion tokosenga misusu mpona ndeko defao paluku oyo akufi bakomi ye na Goma. Bandeko nyonso wana no bakendeki liboso lokola barosi lokola baterese nyonso wana une minute de silence mpona tokanisa memoire na bango. Merci, merci, merci mingi sigoyo. Comme on dit en français, une fois n'est pas coutume. Mais ma kambouane yaka, talandenge to zaliwa, il fallait tous en astade. Ce n'est pas vrai ça? Batoyo zaliwa, ceux qui sont de Martin, mais tout le monde tote. Mais talandenge va saler les bisokanouka, espace et alité. Mais, nalingi quand même, pomoni ba policier awa lelo makamboyo elingaki kosalema te gouverneur alobi ke no miting ezali te nyenye nyenye pomonaki baye kolongwa na podium me mokonzi ya bapolise ya bapolisier mokonzi ya polise natanga nkombo na ye général Kasongo betela ye maboko betela ye maboko asali asali ete paseke nayebisi ye boye kokomela leta ezali formalité sikoyo soki tokomeli bino ezali te boloba na biso on prend acte on ne prend pas acte tokosala yango eza boye te mais ayoki biso asali atie bapolisier bomoni bazali awa bazali bana ya mboka betela bango lisusu maboko. Merci, merci. Nyenye. Nyenye. Bomoni, baninga, bandeko. Nyenye. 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 Boyo, bomoni, baninga, na Hong Kong. Bomoni, baninga, na Hong Kong. Balobi na bango, te, on n'a pas pris acte. Pour que ça la manifestation t'est. Est-ce que vous avez qui est en haut? Basali Nini.
basali manifestation ça va être le 30 juin tango ba ebisa ki biso oh boko tambo la te totambo la kite de konangai ko banga eloko moko te tosali na bilembo ebele oh yo ba congolais bazwa victoire Boyebi le 4 janvier, nye nye. Nye nye. Le 4 janvier 1959. Boyebi yango, Boyoka yango, le 4 janvier. Batata na biso, babama na biso, babunda etumbati, eko mama biso, na indépendance. Ezali esengoto esengote. Mingi eleka. Boyebi lisusu le 16 février. 1900 combien? 92, hein? Le 16 février 92. Tango Mobutu a Kangi, conférence nationale souveraine. Peuple Saraginini. Peuple Tambo et Atambo Laki. Afongoli Yango. Komoni Tango Toyewa. Nakabila. Semaine Oyo. Ya 19. Dit le 25 janvier 2015. Tosalakinini, Totambolaki, Ebimini Bisso, Bachanier Yamanoukou. Est-ce que Togolemba? Est-ce que Togolemba? Togolemba te parce que Dengue Rossi Alobaki, le peuple gagne. Le peuple gagne. Bande Konangai. Tokolembate, parce que les loyaux Kabila et Faya Menibiso, ça va pas être connu. Pomoni, insécurité. Bato Bazali Kokoufa Bebo. Bande Konabiso Bazali Kokoufa partout. Bomoni na mboka na biso kuna na Ituri na mboka na biso kuna na Beni na mboka na biso na Butembo na Lubero bantu bazali kokufa lokola basoso bazali kokufa lokola basoso tolobaki boye tolobaki ke soki to Vandi na kiti ya kimokonze. Toswaki le 10 premières mesures. Boyokaki le 10 premières mesures. Yali bonso ezalaki nini. Yali bonso ezalaki. Kanko kolona yaki motano bya mwawa. Kanko kole kokende wapi. Ekokende wapi. Pona nini? Pona tosa la sécurité. Leloyo. Kende kotala na Djougou. Kende komona na Mahagi. Kende kotala partout kuna. Na littoral Albert. Nenge to bengaka. Mas bomi bato. Depuis le 10 juin. Ti leloyo. Bato bakufi et belé. Bazali ko décapité bango na ba machette. Bazali ko décapité bango. Komo ma batu lokola ba soso. Na Uvira. Na Fizi. Babomi bato. Babomi bandeko na biso. Po bandeko wana balobaki nini. Ah. Balobaki nini. Merci bozali au courant. Balobi makambo ya Minembwe. Minembwe ko ma commune. Papoyi yango
m'a vomi 200 personnes depuis. Azalika kana pouvoir. Pona nini? Pona nini?
ya mbongo olori nanga moyibi yori kurs kotisana moyibi bango nyoso wana miyibi konza yango bali ngiko konza yango yango wana basali nini baluki eloko oyo eko distraire ba congolais bali baluki eloko oyo eko sala ete soki batie yango liboso congolais amoni batie liye ndobo batie liye pambu akeyi akangami eloko wana nini Mbongo corruption. Bazui mbongo batye liboso. Bato ya seni. Bazui likama mbongo batye liboso. Bato ya cour constitutionnelle. Bazui likama mbongo batye liboso. Yango wana Kabila alobi ke azui maye molayi na bango. Azui molayi ya bato nyonso alobi ke non. Bato oyo soki natiele bango makambo ya corruption nakokanga bango na motambo yango wana bomoni makambo ndenge ezali kokende ndenge oyo tozali lelo ndeko otuni po esikila esengeli nini liboso liboso toyokana toyokana makambo oyo batyeli biso mitambo ezali ebele liboso balobi yo soki ozwi pouvoir okomi na mbongo eske tolambaka eloko oyo pouvoir mpo na mbongo yango na omoni batyeli bandeko mitabu balobi boyawa bolia mbongo lokola nguba omoni makambo bakosala depui sanza sambo oyo bafandi kuna oyo ya seni baliaki oyo ya cour constitutionnelle bale misusu bazali kolia sikoyo piège mosusu motambo mosusu balobi yo boboma na bino na bino baye kokotisa likambo ya tribalisme eske biso bacongolais toyebi tribalisme mobutu soki atikelaki biso eloko kaka moko ezali nini ezali nini unité nationale cohésion nationale eza boyete baye kokosa bandeko mosusu balobi na bango tala lome yangoyo bakosi yo likambo ya tribalisme okomi koboya ndeko na yo tokondima yango eske tokondima yango bandeko bopalangana te bapalangana te lelo oyo na congo boyebi nombre ya bacongolais na 2019 boyebi yango combien de millions 87 millions. Troisième population la plus élevée en Afrique, après Nigeria, Éthiopie, Bissouawa. 87 millions. Mais est-ce que 87 millions wana Bissonyonso tolobaka monoka mboka moko me mabele na biso eza kongo te ebongo
bandeko oyo balingi kokosa ba congolais ndenge ba colonialiste bazalaka kosala bakosa biso o wana bandeko na yo te wana bolobaka monoko moko te makambo oyo basalaka na katanga kobebisa ezaleli ya bandeko na biso koboma bango balingi bazongela yango lelo oyo eske tokondima yango soki moto alobi na yo likambo ya tribalisme loba na ye ke ozali congolais ozali nani ozali nani bandeko na ngai moto akosa yo te soki alobi o no ngai azali ne congo ezali lokuta parce que ntango bokokende kuna bino bane congo bokokoma awo sikoyo biso na biso bane congo nani azali moto ya lukaya nani azali moto ya katarakte nani azali moto ya bafler eza boye te ntango bokokoma bato ya bafler bakomi kokabola bino ndambu ndambu ti okokoma na likambo ya famille ekokoma o clan clan famille libota ya mama kulutu mama leki boboya likambo wana boboyango na motema na motema boboyi likambo ya tribalisme na motema na motema boyoka ngai lisusu bato ya motema mitema mabe baye awa na mboka na biso bakotiseli biso korruption makasi ekei partout nakutu bapaster mosusu bakoti na makambo wana toyokani na bapaster misusu bakoti na makambo ya korruption ndeko na ngai congo ezali ya biso banso yango wana yango wana kolobaki farafara na fayulu ngai naza koloba oyo ya ngai nakosilisa ebongo nakopesa bino micro eza boye te eza boye te toyoka toyokana me tokomi lelo oyo lokola bana etike bana bazanga tata na mama mpona nini likolo ya moyibi likolo ya koluka mbongo kabila alobike alingi kokende te apesi nanga ba instruction bafabrike ba resultat toyokana toyokana nyenye nakosenga na bino bino nyonso bacongolais congolaise congolais nyonso ndenge naza koloba na bino na nakanuka naza koloba na ekolo mobimba na bacongolais nyonso bofongola miso toyoki boye toyoki toyoki o bato ya seni balobi ke baza kofutama malamu te alors bato oyo ya baprovince balobi soki bofuti biso te tokobimisa bideyo bato ya seni balobi soki bofuti biso te na
baliere na biso biso na ba province partout ba machine otoza na yango tokolakisa ba résultat ya solo bon fongola miso fongola miso na bino yango wana toyoki boye batindi ba mission ekende na ba province ekende na ba centre kuna ba centre provinciaux na ba antenne po babebisa ba résultat oyo eza na ba machine wana boyoki ngai bozwa yango na ndenge ya pambapamba te eza likambo ya boto nyonso abenga bandeko kuna na baprovince balingi babebisa likambo ya video tokebisi bango nalobi na nanga na bato na ye oyo akomeka parce que baresultat wana atambula nini ifo ebima eza boyete babengaka yango badocument oyo badone oyo okoki koaltere yango te okoki kobuma yango te babengaka nini ndekoloyo archi oki donc ata basali ndenge nini vérité des urnes ekomonana eza boyete kobanga te moto abanga te lelo oyo tozali sanza nini lelo tozali sanza nini sanza ya mwambe tolekisi basanza boni banda kosali élection sanza sambo est-ce que mwinda ekufi moto ekufi est-ce moto ekiti mpona nini parce que peuple alobi ye alingaki changement peuple alobi ye akendeki kovote peuple alobi bato oyo ye avotaki bango te bazali na assemblée nationale bango te bazali na assemblée provinciale eza boye te peuple alobi ke ba institution ezali illégitime oyo peuple avotaki bango te nde bazali kuna eza boye te bino okotaki tshisekedi okotaki tshisekedi est-ce bino okotaki tshisekedi okotaki tshisekedi okotaki tshisekedi
konangai moto akosabino te peuple azali peuple ezabolete ezabolete yango wana yango wana Etienne Tshisekedi alobaki le peuple alors sikoyo ekomi l'argent combattre corruption. Bon, yo si goyo, on suit moto oyo à côté de corruption en boca. Au sangani na ye, au comi le corps avant la ma passa. On peut combattre corruption, nenge mini. Non,
vous n'avez pas l'autorisation, ce n'est pas accepté. Abimé guidé. Abimé guidé. Mobe konabiso awa et c'est kaka autorisation T. Mais konangai, boyo kangai. Yo kangai malamu. Ngai nazali moto oyo abanga kate. Ça va être. Soki na lobi na banga kate. Il dit qu'on va voir na banga kaka kanani. Parce que pour l'imboyanzambe, elle est qui nyonso. Ata oti mouyidi na yo. Ata oti corruption na yo. Ata oti masumu na yo. Et koleka pour l'imboyanzambe. Yamoua to moni to zaliawa. Nakoebi sanabino peuple. Likambo yo ya congolais. Et ali manque de caractère. Il a une faiblesse, il y a caractère. Mundele a bien ça la boye. Oui, oui. Est-ce que tous ceux qui ont indépendance, pour tout comme un homme? Est-ce que tous ceux qui ont indépendance, pour ma bouche de la biseau, minemoué? Est-ce que tous ceux qui ont indépendance, pour ma bouche de la biseau, routchoulou? Tous ceux qui ont indépendance, pour Walikale, Bakuna Est et Kende? Est-ce que tous ceux qui ont indépendance, pour la guerre, dans la Ituri, la Est et Nyonso, tous à la guerre. Est-ce que tous ceux qui ont indépendance pour le Rana Kanuka, tous en stade, il y a un seul meeting, tous à la Tanning et tous à l'île. Est-ce que partout on y a, parce qu'il y a un moto, parce qu'il y a indépendance, près de 60 ans, 60 ans, tant que tous ceux qui ont indépendance, nous avons mis pour Misato Nandambo. La Tony Coco. La Tony Coco. Mais est-ce que Ezali, Mawa, Sony, Tonini, Potokoma Boy? Yango, on a vendu Konangai. Nakoyeb Sabino Boy. Et loko yo corruption. Bakangeli Bissou Yango, Namutambo Batie. Et Gobo Mabiso. Corruption. Et Zali Lokola, Ebola. Vous avez été? Corruption. Na Ebola, Nenge, Moko. Yamwana Kosukisa, Avana Pesabino Maloba. Na Eloko ya Ebola. Neko Congolaise. Neko Congolais. Komo Nango Lokola Lisekite. Ezali eloko mabe. Ezali maladie, on avec virus ou ekoti, soki ezwi moko, eko bebisa mboka mobimba. Bozo kangai? Yango wana, batele biso, docteur Muyembe. Yende, asilisaki Ebola na bikoro. Alali mwana ya mboka, ayeli makambu wana. Tout l'andaye, ma équipe avec l'équipe à riposte, partout, ma zakope sa biso, ma loba mateya, ma koloba pour la maladie, wana, toyo kabango, ça vous été? Bon limite ou bon limite? Bon limite être Ebola Ezali, toi Ezali te? Ebola Ezali, merci Mingi, Nazali, commandant Nabino. Ngai moko na kendeki kuna na kendeki na Butembo na soroi na maninga ya Butembo na keiti na centre ya riposte pa maninga bakosala moto ya riposte na longewa na keiti na centre paye babaladi bazalaki na Alexandre Bolingo ndeko. Yangona Balobi, Toto Sa, Makambo et Bayebi Sibiso, Confesse à Nambote, Pamba Pamba, Toso Konamaboko na Savon, Balamini na Mokolo. Et là, vous êtes? Oui! Soki Omoni, Neko, Nakatia Famille, Haute Température Hématique,
et le voyez les bossés à consommer les amis nini. Les amis nini, comme un maillet dans le dispensaire. Soki, nini, nini, n'engue vos alliés à oua, vos anabandeko partout, bisognoso, il faut qu'on y ait sa bango. Soki, les cambois salami, et loko y a les bossos, mema neko na dispensaire na hôpital. Soi qui va minga nga valobike ati kala awa botiki ewana. Soi qui valobike no ba moni man nungu nungu ezali balobina bino ndenga ya kosala de kito na bongo na papa. Balobina bino ndenga ya kosala landa yango toyokani toyokani biso nyonso. Dans la cima, il y a docteur Mouyembe pour éradiquer le virus Wana. Ebola est allé le coma B. Ebola est allé le corruption. Et ça, vous êtes. Dengue, toboy, corruption. Toboy, Ebola, pendengue Wana. Alors, Motonio, Soroyo, a conquéré ma cava corruption. Le ban a été hier, il y a eu Ebola. Et ça, vous êtes. Merci. Come on.